Tobeta masolo Wenge 4x4, Marie Paul aza te. Wera abeti ye 12 ya kosakana te. Aka Marie Paul aza te. Nayebi ka jour apele te, mais nazo soutenir 4x4 tout terrain. Donc pour l'amour de la musique congolaise. Babeti Marie Paul 12. Te non, nanga bango soki vie wazeko bakutani na Verambo. Eza nango kaka te mpo Wenge esangani te, eza idéologie esengi Wenge venema esalama déjà ke erata rata, il fallait bango na bango bakutana nde toyoka bandula erataka entre JB nde na Wera, parce que Wenge ndenge esangani na Sengwakasi, c'est fondé wana. Ata ata JB Wera bazwi nanu Marie Paul te, oyo bazwi soki Manda, mais d'abord Sengwakasi. Mais problème eza, il faut Marie Paul azala, il faut esala malamu wana kine bouger. Nakena opiome, namoni te masela o mwa Marie Paul, natuni zebra ya zeze, namoni te, natuni miska ye kabla, namoni te. Ozomona, il faut clair wana ezala. Tukusila o, tukusila o, tokosila yo na Wenge, parce bato bayeba te, na Wenge bayemba 3 deuxième première moko. Première fois, c'était toujours JB Mpiana. JB Mpiana. 3 deuxième, Wera, Blaise, Marie Paul. Sikoyo moto azosala première fois, bomona kora ebonga danger, ezali Marie Paul. Histoire Wenge eza mobulu, eza makambo ebele. Lelo basangani, eza eloko ya bien. Bamoto bakala kala, tobetanga ndenge ya réalité, parti oyo ayebi, parti ayoka. Biso tozala bavie na bango nyonso, baya bagrand na biso ya bandai, tokoli na miso na bango, ti tokomi bamikolo, tokomi bastar. Oui, biso kovanda na moto oyo aza sikoyo vie, vie domi Wenge, komba Wenge bazwa pa vie domi Wenge. Mokolo yango bacomposition ebandi pa JB, yango place Wenge ebima solo ebanda, c'est JB. Oh, composition ebandi pa JB. Banzembo ye sikoyo ba bango mpe disque yango compose mamutu ekomi ndenge wana, c'est souverain. Yango monti ayembango na nzembo wana ya Ezau, nzembo na ngai ya mololo ebimisa Wenge, nzembo na ngai kine bouge econfirma Wenge, bolinga bolinga te. Batemo bazali. Batemo bazali. Toyoka bahistoire batena tout siko, yo fo ozala moto synthèse. Roi tika kuta mona Wenge te, roi tika kuta mona Wenge te, roi kuta JB, Wera, Blaise Bula. Roi na Blaise balandani ti ba 86 ka wana te. Roi kutu depuis kala ntso nazobenga ye ke Depol yaka, Depol abuka na ye, elingi atamboka na ya keste. Jabir aye apropose, asangisi bango, mais eza kaka ke bato moko boye, kaka bateti moko kaka tono balalo. Aye mpena mpona Wenge 4x4 tout terrain nyonso oyo baparticipa, oyo mpe bayemba na kati ya Wenge baba. Comment fait-il? Rikoko aza te, Marie Paul Mwata aza te, mais bazwi Manda Chante. Mais eza mpena question te, fona bulele na mitu na bango. Moni na Madu Jabir ndenge abule Manda ya, bon, personnellement ya kobulene Manda te. Personnellement? Akobulene Manda te. Manda ye ndenge apo JB atiele mwa poa banini, mais pourquoi mpe bakotiela mpe? Madu Jabir na kipersonnalité na ye abule roi, parce que abirwa. Ah papa, je suis bena Wera akende fête de la musique. Ah, nalobela Marie Paul te, nalobela mpe Mawera te, nalobela Wenge. Wenge. Là bake fête de la musique, batuna bango, il y a une autre Wenge qui se fait, Wenge de Marie Paul El Paris. Et à l'époque wana ezalaki Moninga Malasi, bayebi babula meme mana te, bayebi bazingi te, bayebi bamebwanga te. Bulanga Malasi. Yango nayebi so, kasi eza disque ya soi disant Soi-disant Rikoko ya Rikoko. Kasi kasi musicien na ye. Soi disant ya Rikoko, mais bato bazotala, bamona ke Wenge El Paris eza tomoni nde Marie Paul. Marie Paul bazali ya Wenge te, bazali katona Marie Paul, Werason, JB, Blaise. Mamadou Jabir ebede ya Marie Paul, mais eza nango kaka yango. Moni conflit oyo tosenga ke conflit po esila, ezala bien. Donc Marie Paul na vie na nga ntsoni. Donc il faut attente ezala ata mabe yango, ata moto alingaka boma motu na mbeli ere atake ozoki mpe sine etikali, mais il faut atténuer tout. Ndeko ya Congo du nouveau à Kinshasa, botuna ngai nini? Oh, maison d'habillement London in Kinshasa oyo eye bongo na Bandalungwa, Bandal c'est Paris. Yaya, soki oza na posa olata elamba ya Londres, komitungisama na yo te, adresse eza kaka se moko awa. Soki okoti, nyonso ezali: basandale, basac à main, bachaussure, bilamba, baparfum, awa nyonso koluka mpe na bilamba ya bana ezali avec impact na idéologie. Botuna ngai eza wapi? O na Bandel Molar, entrée ya mama colonel, opusani mokie, oza mobimba maison d'habillement London in Kinshasa, oyo ya ye moko madame Carole, mwasi ya Londres ya ntongo na ndenge ya kosakana te. Esuki kaka na maison d'habillement te, lounge bar eza awa, esika bana Bandale nyonso bakobanda koya kozwa mankopo vert ndenge ezalaka kaka awa London Place, esika pena bilengi ya Bandalungwa c'est Paris efandi nde awa. Ntango l'artiste musicien Bill Clinton, le flow du monde, ayaki mpo na kovisite jour ya ouverture, botala, akoti, avisite maison d'habillement, amati mpe na lounge bar kaka ndenge bozali komona. Boyokela ngai eloko oyo. Les amis de Macintosh, les amis de Bill Clinton, tokutanaka awa na London Place quoi, boutique d'habillement, en même temps bomona kaka terrasse, mwa eloko ya kolia, mwa nini, ndenge ezalaka kaka quoi. Check kina Ginyamba, toujours prêtre je mikolo eza awa, je mikolo London Place, London système. Ah oui, maison d'habillement London in Kinshasa ya madame Carole, oyo aye kolatisa bana Kinshasa bilamba ya poto ya solo. Awa lisolo ya ngwanzu kobeta na yo te, mpo okozwa eloko ya ngwanzu awa te. Eh, pardon, London in Kinshasa, awa nde masolo eyokani. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zachary Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na le prince. Mwana na mwana benda na mwana mwana benda na idéologie ke mushipamba fait que mitite parti di nekele wole batula paka bamona pele na baou. Salut à toutes et à tous, très chers fidèles internautes, bienvenue dans votre nouvelle chaîne Tumba Tumba TV officielle de votre Zachary Mwamba ZM, le général de la presse internationale. Boba kiselanga bona papa SKK Touba, papa SKK Touba la muka ya bino yango yo Tumba Tumba TV officiel encore et toujours. Balobi tige kiti bongo awa na Matonge, balobi Matonge eza ya koyinda mabe mikolo oyo, Matonge eza tombe na ndenge kosakana te. Naza bongo na croisement Oshwe, avenue du Stade, na mwa rond-point oyo omoni, bomoni monument oyo ezali awa, baimmortalize bayo bakenda nsango kaka nde bozali komona. Merci na confiance. Balobi jour pour jour, hein? SRT 24, dimanche 24 avril 2016, dimanche, vendredi, dimanche 24 avril 2022, jour pour jour, 6 ans déjà depuis que Papa Wemba et Kuman, balobi Lignoko Tembe, Petit Rossignol atika biso. Yango tellement marqué histoire, yango chaque année, chaque le 24, festival esalemaka awa na Matonge. Awa toza bongo na village ya Bracongo, Bralime eza bongo na couloir Mbadi Koko. Nde yango tige kiti awa, totumba, totumba na nani? Merci na baoyo bosala confiance, oyo boza éparpillé à travers le monde. Mon sponsor officiel, papa Charles Blaise Mafuta, le vendu de Rennes, président de l'association qui de Bretagne, pire Fachi Beto, pire, hein, petit aya denges, naza kolela bino tout mabe. Merci beaucoup na boss de boss Kini, balobi boss de boss Kini, balobi deux fois te, hein, le seul et l'unique déclarant oyo akangi Angola mobimba, balobi aluta continuera, victoire est certa. Merci pour la confiance, merci na batutu baza éparpillé à travers le monde. Mbuta mwini koko ya Lunda, naza kolelo mabe. Bougele ngai Dani Dende, le Real de Madrid, hein, bougele ngai Alex Fumuti, hymne national, bazala kolamuka ya Laurent Sokoko, eh. Le pétrolier, merci beaucoup la confiance. Balobi ye moko empereur eh, Tchatcho Mbala Khashoggi, merci na bato tout oyo boza toujours wana au four et moulin. Oyo boza kosala nga confiance, merci na bato tout. Lelo tokotumba bongo na, na, na Liverpool leki ya Montayavu la bouche autorisée. Oyo tokobeta masolo Wenge 4x4, eh, Marie-Paul aza te. Wera abeti ye 12 ya kosakana te. Aka Marie-Paul aza te, tokobeta masolo ebele. Awa mpe tokosola lisolo ya Papa Wemba ndenge masolo eza koleka awa. Déjà merci beaucoup na bato tout. Efa Tumba Kalombo balobi mokonzi ya verse, contrôler nga verse wala mobimba. Eh, balobi Léon Mbombo mokonzi ya Autriche, le grand esprit, merci beaucoup Miko Nzoli, Nzolibilité papa na Mikla. Oyo aza toujours wana aza kofatisa masolo na Vincent Onoka Mafiso Boko na pointe deux fois te balobi idéologie kotikala toujours idéologie. Ah, bakangi na gauche, na gauche droite bafungoli, merci beaucoup. Déjà lepe ntango aza kokotaka eh, bino tout bozala kolamuka déjà les vrais vrais tout de Zakari Mwamba Grâce Djunga de Paris naza kolelo mabe Dario Kimpanga garçon Schengen balobi deux fois te eh, toza déjà masolo eza kobanda déjà eh, Liverpool ntango aza kokota lelo tokotumba awa na Liverpool. Merci beaucoup na batutu, merci. Oyo tokobeta lisolo mokie lepe ndenge nini? Zacle Mwamba. Boni santé? Kitoko, to santé kitoko. Tozokuba kuba pusana pusana na réalité ya tige. Ouais. En tout cas bolanda trop Zakari Mwamba. Ouais. Vraiment internet nde alobaka azolingalinga yango. Deux fois te. Vraiment awa toza na place oyo na na coin Oshwe. Donc bisika malamu gouverneur biso le vieux Gentini Ngobila notre gouverneur. Donc ba maître ya Busele ba Zéphirin Yekola. Donc esika bien oyo gouvernement gouverneur monsieur Gentini Ngobila salela biso. Maintenant c'est notre gouverneur de la ville de Kinshasa. Donc ici qu'on est le 24 avril to bandele la Papa Wemba. Na si bon mona moi extrait na image ndenge to akinzela mona bill. Bill mto fungolaka siko Makitosh. Donc tozalaki ensemble. Donc ezalaki bien. Donc voilà bolanda Zakari Mwamba ye azogumba masolo tout. Merci beaucoup. Et jour pour jour, déjà 6 ans, depuis que Papa Wemba atika biso, et Kouman, c'est vraiment l'icône de la musique congolaise, oh, vraiment marqué pays histoire, à bar likolo, lelo, chaque année, et comme comme au Messano, chaque année le 24 avril, et bah, bah brasserie à Mboka na biso, bah, ça, festival, mon pona, on ça toujours mémoire à Papa Wemba. Liverpool, comment on a Papa Wemba, lelo, aza sous na biso te, biloko ya tiki ba œuvre ya tiki bano ya sali nini okoloba na batutu bolanda banda Congo ezala Congo na respect, je dis bien par respect na tokolongola Grand Calais oyo aza père de la rumba congolaise, tokolongola le deux leaders de la rumba congolaise Tabula Hiroshiro na Papa Luambo par respect. Mais moto asala makambo neti Papa Wemba azala te. Banda la musique de Congo eza Congo si lelo moto alanda ye mokie c'est Emenea. Bon Nzambe aye kozwa Emenea mpe alandi ye. Bon totikala na légende Vieux Rambo Kofi Rambo oyo mpe azosala makambo ti lelo ndenge aza so envie ndako mi ambassadeur na biso napesi ye mbote. Donc bonjour monsieur l'ambassadeur aza na Bruxelles mpona kozwa masolo tu oyo ya biso. Mais moto asala makambo neti Papa Wemba aza te. Papa Wemba aza leader maximum, le seul. Merci beaucoup aza le seul. Yango mpe koti mwa mwa mbilinga mbilinga batabulai bakufa, bapapa Lutumba bakufa, bakester bakufa, babiloko esalamaka te. Sikoyo pourquoi kaka Papa Wemba chaque année lelo 6 ans bato baimmortalisaka kaka bamise bayaka basalaka défilé tout bajaponais basape tout consort chaque année baimmortalisaka Papa Wemba ndenge olobi mpe aza kone yokomona ke eza moloko moko te batami nsima wana te ezaka mpona kimwana matonge te. Non, eza kimwana matonge te, eza mpe ke to Papa Wemba Papa Wemba te, mais eza Papa Wemba Papa Wemba. Donc eza Papa Wemba Papa Wemba te, mais eza Papa Wemba Papa Wemba. Depuis Papa Wemba soki otali kaka olandi badocumentaire na ye biso toza daya matonge to toyokaka masolo make toya bana bandal mais tonga lelo banda mokili nyonso. Donc Liverpool c'est partout, mais okobosana place oyo baboti yo te, place okoli. Mais na matonge nde toloka bahistoire bavie bavie Jagger napesi ye mbote, bamasa nanga badadi Fagwa garçon de classe banadu Katumba tonozala bango bandaka banujak donc badadi CD bajino clan frère David. Donc tonozala bango tozokoka masolo matongo me papa mbala lobima boye banunu le baron moni babedi Mikelo donc bamatongi tu tonozala bango bavie Simon Mbongo atipo bapopol. Simon Mbongo. Simon Mbongo atipo. Wana grâce à père ti lelo donc moto ki fo moto alega aza te. Voilà. Donc tonoka da idéologie mais là tokuta pe susu ba documentaire po nga se documentaire to. Tant tozotala Papa Wemba, donc Papa Wemba azalaka eloko moko. Zaiko ayebaka ntina balingela Papa Wemba boule babengani. Donc azalaka kaka eh. Zaiko soki balingelaka ye boule. Eh, balingelaka boule. Ayebaka ke moto azoleka biso. Moto Masakado wana, Vieux Josar wana, balikinga batutu. Mais bamonaka beaucoup ba Voloko. Bamonaka beaucoup misiki kaka. Eh, ero bango tu mikie neti nga boye. Ero bango tu aluka vie mais Papa Wemba azalaka na valeur mo banzele baolinga ye. Na podium nzembo oyo amataka bato bayoka belela ebele. Yango nabi ke Papa Wemba azala déjà Papa Wemba. Et Papa Wemba donc histoire tokolobela yango kaka tolobela yango parce que aza leader oyo pena ya Congo à part ba vieux natangi Tabu Rochiro, Papa Grand Calais nani vieux Franco Lomo Makiadi. En tout cas leader oyo amarka bato ti lelo neti Papa Wemba, vieux Muse Fula Ngenge Kuru, le grand s'appelle le grand Mayas, le vieux Muse Bakala Diakuba, le petit Rossignol, Lignoko Atembe. Merci Boskini, hein, Boskini. Balobi le grand déclarant oyo akangi Angola mobimba wana. Vraiment merci na batutu boza toujours pour prêter biso main forte. Merci beaucoup. Hein, prophète Shekina Tolenga. Prophète Shekina Tolenga na kata Allemagne wana. Balobi très bientôt bozwa sport ya mobange na campagne oza kosalama déjà bongo très bientôt kuna ba côté wana. Vraiment prophète Shekina Tolenga, papa na Bénédicte, vraiment mon beau, mon beau-père. Vraiment merci pour la confiance, merci na batutu boza toujours ko soutenir nga. Merci na Joyce Mafola. Balobi là où repose le cœur de maman Flore Ilengisa Yefa na kata Bela wana. Vraiment merci na Pape Théo Mukendi la patoche malgré ça au monde na te. Pablo Kitamba la patoche mais ceux qui tam service les vrais vrais tout des Zakaï Mwamba oh bozo la confiance. Toye sikoyo Koffi Olomide na Félix Wazekwa Maël Sadiki a illustré bayokani osenti amour oyo c'est-à-dire osenti lisolo mo emanka bango kozala pena ensemble kosolola ndenge Wazekwa alobaka ye na Koffi bakoyokana mokolo Nzambe na Satan bakoyokana jour wana le 24 avril oyo mama Amazon asalisaki moi réception moko na Pullman oyo bato ebele bayaki Koffi Olomide et tout comme ça Wazekwa. Tu sais que koyambana wana c'est-à-dire lisolo wana ezalaki pena très, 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 très bien. Et tant que yo artiste émission komona ba vie na yo basangani esali ndeni baza ba pire depuis kala avant kungana peut-être avant kutungana peut-être tobota là mosusu tobotama déjà parce que l'autre tokomi ba 44 donc peut-être bazalaka ba pire déjà kala 30 ans donc biso tobotami déjà bon là bongisa peut-être tobotama déjà bazalaka ba pire na mikili wana pire sikoyo nayebi ye sikoyo nayebi ah, mama na la vie nanga mobimba ata na nini ye ata na nini bolingo e bolingo nanana otiki nga na kati ya esanga bolingo ipare nzembo Wazekwa ipare Wazekwa moto akoma voilà donc banzembo ebele omona wana vieux Wazekwa wana mpesa masane vieux ba pire ba étudiant na Paris wana donc bakobeba yango nde babeba na ye wana ndenge mpe vieux Wazekwa aloba ye nde kaka keno devant mbese ya yo un jour avant tosola na ambassadeur il faut Nzambe na Satan ayebaki eza impossible alinga alobaka ke na lisese ke ti mokolo na kokufa ngai nde tosola te omoniki wana maloba na ye mais ya Yesu ekokisami amour donc le bakutani eza pena ya esengo biso ozalaki koto na bi fana ya mpe kuna azali mpe invité na ya kuna parce que mais ntango nazali na bile contre temps mwana matasuta ezalaki te donc mais elekaki bien tomoni yango partout na ba réseaux sociaux ba photo babi Satan na Nzambe bayokani siko nani Satan nani Nzambe te wana ezaka bato alobaka na bango bango to baba na Nzambe bavieux Rambo bayeda bato ebele bavieux Wasuka mpe bayeda bato ebele donc eza nango kaka makambo ya musique nde elobamaka eza nango kaka ba contre cœur bakanda mwaka masana obe ah ah ma mouvement Zacle asalinga obike otikela motema vraiment ke non Zacle okolinga esu te donc moi ti 10 ans 20 ans 30 ans après mona ah mutu na ngai tosalaka boye bon eza mpona bongo mais baza bapire balakisi yango yango wana donc esali biso plaisir vraiment musique congolaise soki ezalaka depuis kala boye bapapa Wemba bapapa Wemba daya na vie kese bakutana bapoto daya bakodio moko ntina bakini Papa Wemba ye aya ndula vie ya vie caisse na Palais du Peuple, amata bayemba nini, bayemba nini ya kobangaka te o, bayemba chanson de ça bango bien. Donc ezalaka nango, mais ba vieux bakoma boye, omona mpe vieux Bozi koto oyo na vieux Rambo, omona mpe vieux Rambo ya moko na tout ça, biso ba vieux mpe trop chaud. Donc moi mpe vieux Rambo na vieux Nyoka Longo, vieux Josala, omona ezosala bien. Biso mpe baleki na bango, tozomona tozalazala ndenge azalaka na Celoscram tout le temps, ye momona jour wana ndenge nde toza na bill, bango mo bamona so image. Donc ndenge toza na bato tu wana esala bien, bagimoler, baleperk, bachristien Kizonga, balogilo. C'est-à-dire baobi kosangana na bango mibale mpe bayokani mpo bamoni ke Wenge 4 x 4 tout terrain mpe bango basangani, babi tika mpe biso totia na biso na se, tokangana to ndeni kosangana Kofi na Waze quoi. Non, événement oyo, événement Wenge vraiment waso boyango ozala yo moko, ngai nayebi kende bazwi roi Pele te. Toya wana, toya wana. Yango na bi nayebi ke azwi roi Pele te, mais nazo soutenir 4 x 4 tout terrain. Donc pour l'amour de la musique congolaise. L'amour de la musique congolaise, là, c'est vrai. Maintenant, ce que romona kino babeti Marie-Paul 12. Tena nango bango soki vieux Waze ko bakutani na vieux Rambo. Eza nango kaka te po Wenge sangani te. Eza idéologie esengi. Wenge veneme esalama déjà ke erata rata, il fallait bango na bango bakutana. Nde toyoka bandula erataka entre JB nde na Wera. Mais cette fois-ci, tout eza nango mpe eloko mpe ya sika te, parce que Wera ntango azwaka problème etu etu, abetaka 3 fois 3 jours na Pullman, abetisaka mutu ne mokulu, bazala podium bayemba. Souverain ya babeta nzembo, babeta badade poko, babeta biloko tu. Voilà, tosepelaka omona kaka Ngwa kasi le fondé Die Masela apesi mbote depuis Bruxelles. Aye déjà fondé, aye akomi déjà, c'est-à-dire fondé aye, Alain Pela baza na Kini, et puis Alain Makaba baza na Kini déjà. Nayebi Ngwa kasi parce que Wenge ndenge esangani na se Ngwa kasi c'est fondé wana, ata barojibe Wera bazwi nano Marie Paul te, oyo bazwi soki manda, mais d'abord c'est Ngwa kasi. Mais so Ngwa kasi Sama Bajo. C'est-à-dire atikala pena. Atikala te vie, omoni moto apesa bato bavie, moto akomi danger, mais atali kaka baignorance yanto bamokili, abetika film boza yango rien, asali makambo mosusu yango aza honorable, azwaka nde te, mais ere yango dem sango aza 10 ans honorable eza makambo kaka ndenge eyaka. Bon, mais Ngwa kati omoni teke, omoni teke contrat, s'il te plaît, omoni teke contrat eyelika Ngwa kasi mpo bango nango na Samba. Oyeli pa Ngwazi. Ebani na bana ye ti Sama Bajo. Ah, est-ce que Amadou Djabi abandi na koluka Masela? Moto asala basi ya Kongo ezala ye wana nani, Die Masela Fantomas. Bang bana dan dan tumpin tumpin, basi epanda na nzembo akende bouger kutum bang tundindindin Ngwa kasi. Mais sikoyo tosolola nanu Wenge 4 x 4, côté mosusu baloba ono Aimé Bwanga nde moto asala yango, ye véritable fondateur, soki soit disant entre guillemets Eliot Bondombe wana azalaka soki photographe to nini, biloko ya marke wana abeta lisolo ke non, mutu mpena bande ezalaka ezalaka oyo na totanga oyo, ye nde moto abanda mpena te. Eliot Bondombe ndenge asolola, Aimé Bwanga nde motu azalaki alingaka bula Wenge make tellement ye mo bacike ezalaka pere na bango, so nde nini babwaka na ndenge ya nord, nde sikoyo fonde Masela aye kozwa sikoyo amoderniser mpena makambo ya kobenga bana mai tu. Histoire ya Wenge eza mystique. Moto ya moto aya kobeta lisolo na ndenge na ye. Histoire ya Wenge eza mobulu, eza makambo ebele. Elo basangani, eza eloko ya bien, bamoto bakala kala tobetanga na ndenge ya réalité, partir oyo ayebi, partir ayoka. Biso tozala bavie na bango nyonso, baya bagrand na biso ya banda, tokoli na miso na bango, ti tokomi bamikolo, tokomi bastar. Oui, biso kovanda na moto oyo aza sikoyo vieux Domi Wenge, komba Wenge bazwa pa vieux Domi Wenge, tovanda na ye, tovanda na vieux. Mavo vieux Domi Wenge. Comment Domi Wenge? Domi Wenge bazwa komba Wenge wana, komba vieux Domi Wenge. Bon, abetali solo makambo na ye, tovandi na vieux Polesha, abetali solo seno makambo na ye, tovandi na vieux Mfumu mpe ya sonam Belis Mfumu, pire vieux. Ye pa beti mpe na ye kutu oyo bato banda masolo yango, navanda na Ngwa kasi sikoyo lisolo ya nani, tovandi na vieux Aimé Bwanga. Bon, sikoyo lisolo ya nani oyo, tovandi na Zing Zong, parce que bozala mpe Zing, parce que tanga na nga na ya vieux Zing. Hymne wana ya Wenge ya Zing, c'est Zing Zong. Eza ale Makaba te. Te, ale Makaba nabima nango parce que biloko ya mouvement etikala mouvement. Neti banzembo ya Ibrahim, banzembo ya ba Willy Musheni, eza nzembo ya Wenge El Paris. Eza titre na yo osali, mais eza ya Wenge El Paris. Donc Wenge El Paris obeta yango mpo banzembo efulama na El Paris. Yo kobeta nzembo mpasi okei beta ya yo, mais oyo ebetama oyo badauda Muchoko na yemba, banzembo ya Rachidi Kupa na yemba ya Beya Vision, da baza nde batikali bakobeta yango. Eza banzembo ya Wenge El Paris Marie Paul. Donc Wenge so okei biloko etikali ndenge moi biloko etikali azinga ke Makaba ya bimi nango esali makambo tu eza nde eza ya Zing docteur. Voilà. Donc mais Wenge pena composition ya Wenge baloba to te sengwa kasi bien masela, mais azalaki trop na masane mebwanga baboule, mais ko ba guerre d'esprit kuma tokoma mikolo ya ko bateke ye moto asalaki yango ye, mais moto asalaki mpe sikoyo trop mpo mouvement yango evanda c'est mebwanga ebandeli wana ebenga mutu boye ebenga boye na de la forêt. O de la forêt aza soki tobi tozwa parmi neti trois fondateurs, totanga Didier Masela, Aimé Bwanga, Ouera, trois fondateurs. Ouais, trois fondateurs. C'est ma histoire. C'est histoire. C'est notre histoire vraie. Ah. Trois fondateurs. Bon, trois fondateurs, ça parce que idée ou t'as pas mutu moko. Muta boulaki idée wana c'est Didier Masela. Mais mutu ako tango sko appliquer yango. Et comment applicable, c'est Aimé Bwanga. OK. Mais Ouera toujours wana pe dit tosala bo tosala ba bango trop wana bima ba mi sika moko. Mais là, pourquoi ba mi mais Ouera na JB ndempe na ba propulsaki makasi. Mais JB ba tiaki na ba bâton. JB suka zali ye pe ba mi bala diemo maka. Wana siko biso za na kasi. Kisundi to ye kasi. Biso ba vieux Blaise Bula, bala Makaba, bala côté mort. Après biso to yasko na Dula, longue mola to na Dula. Na kivu. Mais sikoyo ba master pena ba pire bango 4 wana. Vieux Mebwanga vandi na JB vraiment makasi. Ko ba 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 vieux Mebwanga ba kemiki lava. Mukula vandi na ba master ne siko makasi na veni, ba misu ba baza na veni wana, ba misu azo voyager, ba misu azo kota veni. Donc masse pena ya de la forêt c'est JB Masela, Mebwanga. JB siko masse na se Wera na de Masela. Mebwanga siko na Wera na Masela. Mukulu esiko Wenge parce que salama. Wenge ya parce que Wenge no répéter nzembo ka ya kala. Autrement dit, il y a Victoria. Bon, répéter banzembo Victoria. Banzembo Victoria. Ba comment côté ya Moni nzembo Tata na pio mana musenyo na tindelo lek chéri comprendre nga choli cholinga tant comme siko Yesu songa wana mokili Yesu songa wangu tobeleli yo mokili mo baby Satana siko mutu pa mata wana azala ide siko souverain likolo si bazalaki te si siko te nchik bango ba répéter na bango. Président uti chik azokota na palais wana histoire ya mfumu Belis. Mukulu ayaki so na bidon moko so eloko nini mbata uniforme na t-shirt ya pembe awuti selwanga na Nzamola nde azoya na bidon mère atindaki ye mama Agnès atindaki mama atindi ye sikoyo pe azozonga bakomi kota po asanga bakangami mukulu akoti na palais otanga akoti na palais kota na baobandela yango mingi toyemba ale ale binadama sikoyo chez bango atindiki wana zo chez bango nsima na nsima na esika bango yakalaki na mokili Yesu songa tobeleli yo mokili mobebi Satana alingi atongela yo mokili. Zinga remarque wada zinga aza na mouvement. Zinga teka mati ba mire oyika kala na lei. Yeah, il mouvement. Yesu aseki. Wana histoire vraie ya Fumu Belisa obetela nga na Papi Mulopwe. Dans ce petit solo mouvement abi nenge mama ba ya donc bazali boso ba na version pas Fumu biso. Parce que ba pipe te totambola Belis Fumu JDT ngai Papi Mulopwe na Giga Kesi. Tozali na 5 bongo obakisi o matuku deps. Tozalaki 6 bongo pena donc omoni mutu omoni yo. Voilà. Nde sikoyo Binada matanga abwaki. Nde Binada la abeta biso, Binada bamati asali yango. Nde à partir wana Binada makoti Wenge. Moto akota mpe na JB na Wenge, se Zingzong. Zingzong moto akota. Eh, bien, ye me fosalaka eloko masa fosalaka. À partir wana sikoyo mokolo yango bacomposition ebandi epa JB. Yango place Wenge ebima solo, ebanda c'est JB. Oh, composition ebanda epa JB. Eh, banzembo ye sikoyo, bafisola princesse ayo autaki na bato ya Cendrillon nananana. Mukula bandi bacomposition. Bacompose mpe nzembo mpe bango osa mpe. Disque yango compose mamutu ekomi ndenge wana, c'est souverain. Yango monti ayembango na nzembo wana ya Ezau, nzembo na ngai ya mololo ebimisa Wenge, nzembo na ngai kine bouge econfirma Wenge, bolinga bolinga te. Vérité yango batemo bazali. Batemo bazali, voilà. To bamukulu pene. To bamukulu yango azalaka leader mpenako. Toyoka bahistoire batina tout. Siko yo fo ozala moto ya synthèse, osali symbiose, osali synthèse, oye comprendre ke te. Donc moto na moto apporte un pierre na ye, mais valeur absolue wana Deforo abeta basse, Lades Montana abeta drum. Bato abeta te, Lades Montana. Azalaka drummer. Oh. Avant Al Capone ya. Spirkas abeta te avant kuba Maradona. Montana. Maradona. Au premier drummer ya Wenge, c'est Pipola, Pipola musique. Pipola, après. Na avenue Lubumbashi. Yaya ya vie na biso ya quartier, yaya ya masa ya nanga, donc Ige Vita, donc Pipola Vita. Eh, premier drummer ya Wenge. Après Maradona yaya la bango ake poto na banani, bakangi bango, baleki, bakangi bango te, bango baleki nde Maradona nde akozwa sikoyo relève Wenge. Après Maradona nde awa sikoyo ntango baye kotinda nanu première délégation. Des délégation. Pipola akende bango wana. Après sikoyo Maradona ye yaso aringise. Après Maradona, le Maradona longo, titi nani? Al Capone. Titi nani azali ya Maradona. Awakanga déjà na. Eh, Al Capone omona na kota Wenge kala. Sikoyo après ye kosala nde nini? Moto ayeba koya kan na Wenge, parce que ezalaka ke moto alobaki no Rikoko, aloba Bula Mbemba ke moto amema ye na Wenge 4 x 4 et tout et tout, banini po ando oyemba bien babino. Makambo akutu, makambo wana tobetango déjà na baémission wana, baémission wana o mai ya mai ya nsima deux fois te. Makambo wana tobetango déjà baémission, tomona tosuka vérité. Mais oyo eza makambo mosusu, bato mosusu, bato mosusu bobeta yango te. Basolo bato misusu esengaka bato wana, so bokota bato misusu bamani bainfiltré. Ato ba Rikoko infiltré. Baza bainfiltré. Rikoko infiltré na Wenge? Mais yango nazoexplike yo. Moto ayeba ye akuta ye na Wenge, obenga infiltré. Roi tika akuta mo na Wenge te. Roi tika akuta mo na Wenge te. Roi akuta JB, Wera, Blaise Bula. Roi na Blaise balandani ti ba 86 ka wana te. Roi kutu depuis kala nso nazobenga ye ke Depol yaka, Depol abuka na ye, elingi atamboka na ya keste wana, babenga kwa kala kestutu. Oh. Eh, tobaki kestutu. Yaki pire petit ya bango nyonso. Eyebi wana emene batambolaka. Roi, maître Chikose, maître Chikose amonanga, yebi kolo mabele wana. Roi so bana sinkili batake neti bakaneli ye, babeta roi, roi kimi mbango, ayezwa Zefone, maître Zefone, mpo bazalaki na bandali ba grand maître, mpo bavie Big John, bayali bavie sito, bamaître baza ebele, bacamionnette mbola toya, bamaître ebele. Mais bamaître oyo mpena l'époque na kala na blabla gita longo, bamaître Taguka baza balikolo makasi, c'est maître nani, Chiko Sengo Chima, nkolo mabele. Chiko Sengo Chima. Na Zefone noka mbe mbe pedede pupe mbe mbe pedede, maître Chiko se nkolo mabele, Zefono na evekesi 86 ba 85. Donc bamaître mpena baotiala keste keste alonga matonga mokota boye, Zefono na Chiko se bayali. Donc keste kata motema ke aso ndula esili, Chiko se na Chiko se na Zefono bayali. Bamaître Baolongola ngai. Bana basamso. Donc nakota na yango, moni keste aganya, voilà. Donc na ndenge wana. Sikoyo oui, mais sikoyo comment fait-il Amadou Jabir aye apropose asangisi bango? Mais eza kaka ke bato moko boye kaka bateti moko kaka tono aye mpena mpona Wenge 4 x 4 tout terrain nyonso oyo baparticipa, oyo mpe bayemba na kati ya Wenge. Baba, comment fait-il Rikoko aza te, Marie Paul Mwata aza te, mais bazwi Manda Chante osi ota? Manda Chante azala kutu te ntango Marie Paul azalaki na kati ya. Bon, eza question fo nazongisa, mais eza mpena question te fo nabulele na mitu na bango. Moni na Madu Jabir ndenge abule manda ya bon personnellement ya kobule ne manda te. Personnellement akobule manda te. Akobule ne manda te. Manda ye ne kaka po Jiba atiele mwa poids banini. Mais pourquoi mpe bakotiela mpe Madou Jabir na ki personnalité na ye abule roi parce que abirwa. Ah papa, je suis bien aware que na fait de la musique. Ah nalobela Marie Paul te, nalobela mpe mawera te, nalobela Wenge. Wenge. Là, bah, qui fait de la musique. Bah, tout le monde, il y a une autre Wenge qui s'est fait, Wenge de Marie Paul, El Paris. Et à l'époque, on est mon manas. Bah, il y a même manate, bah, il y a zingite, bah, il y a mebonga. Bulanga malasi. Mais il y a un abiso c'est ça disque soi-disant soi-disant Rikoko, ya Rikoko. Kasi musicien na ye. Soi-disant ya Rikoko. Mais bah tu vas donc tala ba ke Wenge Paris ça eh tout monde Marie Paul. Marie Paul ya Wenge. Ba de ka tona Marie Paul Werrason JB Blaise. Siko yo masolo obeto ba tata ba tuzu ba kala ba eboka te. Moi na 20, moi na 2000. 2020, ou le 21. Attention le mot 62, attention à 85 attends oh ça c'est qui akutuna. Mais ça monika mike mike ba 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 mike ba jeune attends eh ça c'est Marie Paul. Eh ça c'est Sibé. Eh Wera. Eh Adolphe Dominguez. Eh Blaise Boula. Allez makaba dina masela ba. Mais roye ba te ko sing. Moi et même bon ndako sala masolo tanga kina wenge kumbela. Nde ba ko reconnaître. Mais vraiment c'est difficile pour reconnaître bango faut ka kombo. Nde yango ba ba Marie Paul. Donc Mamadou Jabir ebe de Marie Paul. Mais ça nango kaka yango moni conflit to senga que conflit possible là. Possible. Et ça va bien. Donc Marie Paul na vie na ngantson. Donc il faut attendre ça. Ata ba bengo, ata mutangera boma mutu na mbeli era attaque. Ozoki pe signe tikali. Mais il faut atténuer tout. C'est-à-dire yo peno yo siko oyo ko sengela siko Marie Paul ba repêcher pe te ko sengela te pona image ya Wenge ngale tra tant so na Marie Paul aza te ngala zalaka tata mobicha za wana Blaise Bula za wana Jiba za wana we na petit na bango za biso biso tout bakla Wenge et ça la bien. Mais problème est ça, il faut Marie Paul azala, il faut et ça la malamu wana qui ne bouger. Na kena opium na monite masela o moi Marie Paul na tuni zebra ya zeze na monite na tuni miska ye kabe na monite otomona il faut clair on ezala tukozila o tukozila o tokozila yo na Wenge parce que bato bayeba te na Wenge bayemba 3 deuxième première moko première fois c'était toujours JB Mpiana. JB Mpiana. 3 deuxième Wera, Blaise Marie Paul. Si comme c'est la première fois bon la Corée bon danger c'est Marie Paul. Parce que Wera na Blaise Hermo va na CC. À part studio roi quand tu deuxième fois, à tu première studio qui va avoir maté. Pour la fois tonda. Mais le concert boy, Marie Paul ça première moi Jiba to ken moi la Corée les vanda. Parce que Wera faut faire na C. Blaise a un mot léger, un mot Wera léger. Wenge mana intelligence mon frère. Ya moni to lingi na enthousiasme wana na esengo wana Marie Paul azala amona su petit na ya fande malgré tout petit na malgré tout petit na fande alobaki ni bilobela mais là amona su petit na ye là amona su su manda chante mais Wenge Paris te mais Wenge tout omoni Mamadou Jabina boulé yango eh donc mais là siko siko yango ya biso siko poye Marie Paul a ba repêcher a réintégrer projet wana et esenga nini te ezosenga kaka bomoko bomoko ezala nango. Parce que il faut neloko tout ezala nango bongo lelo bango to ba grand prêtre muta souffre pas aneti bango tout danse ba misa bango tout ba album esimba muna yo yo tata ya sala lupem abeto lem c'est pas un coup de tikala biso chera boyinga mbanda e Marie Paul n'a parlé pas Mukulu n'a parlé pas Wera n'a parlé pas parce que ba même Alain Pela beta dit c'est rien ba manda ça beta bloquer rien là. Bon ezala ngo kaka koseka esengo nde ezali kokoma kosangana mais na kati na bino nde tosangana te bakaka ke vieux Josar azalaki président. Ah vieux Ilo Pablo nga papa Wemba eza tu ah ki papa Wemba te aza pe kivoloko te mais ah totiaka na se tobetene ndule ndenge ezali kala nde image wana ah toyebaki JB azali président de la forêt azalaki toujours vice bokuna te vice ezalaka Adolphe de la fin d'année de la fin d'année yako simba kaka te wana ma papa wana ndenge selo masolo kaka ya unyo toyoka tata ko ya basima papa wera azali vice président etake mokese comme rasamba te papa bato ba mobosa idéologie bato comme la succès mo tala muta pesa ba idéologie tuna Wenge na se wera ramoni vient omoni tona benge vient ko yobi na pesa vient ko na pesa wera vient ko na pesa ko yola yeba na mukulu. Mukulu moto apesa nkoi. Blague te, saleli bablague nyonso na bato tu. Osali blague na ye, Blaise mpo aza na ye play. Oke papa Fonde Masela epa Wera oya jeta de la forêt. Yango bele bato ebele bando obange meme kota ya likonda bande kobimisa difficilement nde moto asimbaki mpona mwa finance. Donc moni soki esprit lere ezonga yo mpe Marie Paul lere peut-être, soki peut-être babengisi roi, eza Wenge, roi pake na motema moko na komikitisa, asala biloko ne nakotuna yo soki olingi taka taka taka, asala yango, esala bien. Yo mpe yebake na kati ya Wenge nazongi mpe kaka manke. Donc awaki roi pele te, public kaka nango kaka bakumisa mututu, mais yo ozongaka na esprit bien. Awa manke tata mpe azongi ke awa tata Blaise mpe azongi kaka Blaise, Jibe mpe azongi kaka Jibe, Wera. Mais boyeba batitre na bino, Manda Sante mpe na kwa na ye, Alain Mpela mpe na kwa na ye. Yango ekosala fierté ya Wenge. Babeti mwa 2 3 4 chanson mpo roi mpela kobeta ba 4 5 chanson, 4 3. Oyo aparticipa. Mais deux vocal akiti na ye, ake na ye. Manda akontinue ti kala ebwingi. Après kala ebwingi, plein fait kobetama nango mwa moke, mpasa su vocal, alongwa na ye. Na bamokolo bakontinue na bango, bapentagone na bango, babiloko na bango ya kala. Wenge na biso nyonso osepela nango, ba ioa Robert Kokota aza wana, tutoka luja ekontinue ti na bapentagone. Ekosala bien na kati ya stade, donc ekozala kitoko mingi. Nde eza bongo, mais ezanga kolela te, ezaka histoire ezala bien, etika na valeur absolue ya bato mpo kokuta suka yango. Ebo solobi. Moto moko adaye. Te, moto adaye te, Yesu suka ye. Yesu aoya te, sa ya déjà yo ozela Yesu ere. Te, non, Bible ezobana. Te, Yesu sa ya yo ozela Yesu. Kota makambo, yoka makambo wana, kokota yango. Te, fona kota mpona yebi mambo yango bien. Zela te, Jacques Mwamba, n'admiraka yo trop, nalingaka yo trop, je t'apprécie, mais les choses oyo etali religion ya Seigneur Jésus Christ qui est la Bible, faut faire très attention. Donc Paul Abi ne parlait pas à ta parole, mais avec des démonstrations. Ntango mama Nzambe oloba yango, foza badémonstration ezolakisa eza so. Démonstration wana nango oyo tokosola masolo ya Nzambe te. Mokolo eza tokodébattre na yo mama Nzambe, omonaka tokobimisa bato bacomprendre ke non, tige makambo eza te. Christ aza na biso selon l'esprit. Le Saint-Esprit, c'est Jésus-Christ. Il est Dieu le Père na ancienne alliance, il est le Dieu le Fils qui était venu aosecouer biso tobika lelo, tokombo na ye, tolonga nyonso. Aujourd'hui encore, nous disons, il est Dieu de la grâce qui s'appelle le Saint-Esprit, est avec nous. Mais le Christ viendra dans les airs. Apocalypse oloba bango, tous les yeux le verront que maître oyo atelemi. Ezala bato ya butu na États-Unis, ezala biso na tona ntongo awa, ezala tout le monde verra que le Père était tala jour wana. Nini osepela ngai ye Jésus. Kosela ye te mpo ofanda ata 200 ans aoya te. Midi calvaire, omoni Jésus boye. Papa, tala, tosala ba événement te. Tosola masola Wenge. Bon, ça va. Tosola mpo mama Nzambe ah tokolala awa ti tokokende. Maintenant sikoyo, lelo, aujourd'hui, ndenge oyebisi nini, okoki s'adresse JB Mpiana, Werrason, Fonde Masela, Alain Makaba mpe na producteur na oyo, oyo andimi koproduire bango, Amadou Jabir, mpona Mwanta Yavu aregagner. Na bazalaka bato moko, totya baconflit wana te ke parce que toyebi biso nyonso ke Wera na Marie Paul to Marie Paul na Wera eza problème. Bato mosusu babengaka nga mingi, bato bazotuna nga live yo komona ve tion te. Tosoli mpe makambo oyo na bandeko nyonso ya Wenge, surtout bautai maison mare, c'est le Oscar Poutine, tata mapasi, tas d'esprit, Héritier Wata. Tobenganaki ye, abaki te. Ah, il faut roi azala, esaka bien. Babi Wata Goga apesi Mwata Yavu 10 shaba. Tala na biso vérité, moni. Mon fils Goga toto ya te. Nga na bonanu. Apesi 10 shaba. Nga na bonanu kosola boye parce que Goga, c'est mon frère, hein? Héritier, c'est mon frère. Nga na sola na ye, nabengi ye, c'était samedi passé, tozali kuna. Marius Ngolu, oui, Marius Ngolu, frère banzemba Nzambe, ye mpe awutaka epa na nga na El Paris wana, yanga na otoki. Mais lelo azwi banzemba Nzambe, biso otikali na mama Nzambe na musique moderne, yake nango mpena na musique religieuse. Voilà, donc ntango nabengi te Wata, sola bien. Ah, so aye roi aza wana, esala bien. Tosolani mambo ebele, me nakobeta yango boye te, monde entier etala faux. Donc solai mpe mambo ebele ebele na ye. Ndenge eza na sikoyo, Wata ye, toza na pour parler moko ya ngai na ye na kati. Donc wana vraiment na minute oyo, na minute oyo te, komeka na Héritier te. Héritier, otala disque liboso asalaki, atalaki mokili, baloba eto, mais oyo Ababa même badisque na biso moto oprépare ma en fonction ya Watanabe. Tala mikolo, faut préparer disque en fonction ya Héritier Wata. Même bavie na biso awenge nomona baoprépare biloko baza nango kebe Héritier, po moto aprépare ma makambo ne ye moko aprépare bikesio ebimi mpe danger. Mais ekomi penake préparer album na esprit ya miange. Miange midem. Kosala je te. Oyo ezocontrôle kisasa, econtrôle libanda. Blague te. Donc, merci beaucoup. Mais Ferre Gola bauti kobimisa Dynastie oyo ndeni banzela Ferre ake. Suka na album. En tout cas Gola suka na album. Susu nzembo abeti na Inosa wana, Yuma, Yuma sa. Asila bayuma bavida. Bayuma bavida, suka na champ. Vraiment moto apesa yanga so elengi nango, le président Abeto Kama Santé vi Abeto. Ntango abisangaki: "Ah, mais ndeko nabimisi album Dynastie." Nga: "Ah, il faut ebima, ebimi, eza na YouTube wana ebimi." Ngai ba tout à l'heure nayoka yango nano nde azwaki ntan na kiti na palais, natie baécoute, nayoki yango na phone. Ah ah ah, son wana, en tout cas Ferre Gola, coup de chapeau. Eh te, bamai wana Ferre bena yembi, abeti bena musique yango bena international. Tozela oyo barumba mpe ebima. En tout cas kito. Mais kobosana te Didier Lacoste. My foudre. Royaume e nini aosala, titre nango nini? Ayebisa ngai nini? Empire. Empire. Naza na extrait nango, atindelanga Paris. My foudre, moto basheri Lacoste, suka na album. Donc nyonso ezalaka kitoko, nyonso ebima, même gematria wa kuna aloba yango nano te, parce que Seigneur bana azala calme, asala yango calme na dem record. Donc gematria le bato bayokaka so gematria yango na kombo gematria. Oyokaki miso moko ya Ferre andimi Fally Ipupa te. Lelo asala mpe fierté depuis atelema ti lelo mpe nazobunda mpena mpona musique ya mboka. Bon, Fally na Ferre balaka guerre, baguerre te. Bato bakomisa guerre, mais sala bayebi bango boye. Biso toyebi ke guerre te, yo oyebi te, yo oyebi, mais ezalaka keto tuninga bango na guerre te. Soko ndima. Dika baosala gra Dikap kutu longola na makambo babetabeta susu. Dikap kobeta susu masolo te ke Dikap asali te. Dikap déjà dama bafierité obandela na lelo te ya Congo. Namoni Ferre soki omeye kobude esala fo ndenge make wana ekomi sikoyo neti ekomi neti wana okoboma motu na arme ou bien moto apesi mokongo na mbelo tube akufi. Donc Fally blaki te, la merveille. Ah, te bon, tokotanga mpe abandal mingi te mpo ekoma fo. Kasi te okepa motu na bandal. État d'esprit mpe ali watu bandal, état d'esprit. Danger. Yango wana. Merci beaucoup. Tokona biso pratiquement na suka ya traité na biso. Nayebi te bato balandi yo, mwa mot clé surtout mingi mingi mpena ya kosengela mwa tayavu areganye bana mai. Bato kosengela mpe roi teke tosengela te, eza nango kaka ke Mamadou Djabi. Donc soki le 30 juin, avant le 30 juin, totika na mwa moko ya mai barep yango na ebandi ke Marie Paul azala ezango mabe te. Roi koya na ye, basolisi ye parti na ye ya kitoko. Roi atie na poche, amati. Donc voilà, amati wana aza wana. Mais akoyaka te le jour J, il faut déjà bazala na mwa cohésion na bana mai, faut barépéter. Il faut tuni baza na baza professionnel, mais faut barépéter mpo eza bien. Mais korépéter yango sikoyo nzo bakorépéter ezala mpe mwa mobulu. Barep wana ozoluka na eza mobulu mpona batan bato batiming na bulo eza bulo mpe na ndenge ya Congo. Mbongo eza mbongo, sosi mbongo osala mosala na yo, mais na ndenge makambo yango ndenge ekoma eza mwa banini ne. Mais mais bakorépéter na bango bien, bakosala makambo na bango bien, omoni. Mais to toloba kaka babenda chicha. Donc barepêche roi, roi mpela azala, babeta ndula na roi azala, azala te nga na ozalanga roi azala mpo ezala bien esengo na podium wana. Donc bamaître to awenge sikoyo baosangana, bamaître to awenge na bona tanga. Ah, bakosangana bamare ebele bakufi, bamama na biso, mama Dorote Mafuta akei, mama Masela mpe asona, mama Dorote Mafuta mpe asona, mama ebele bakei ya bamama nyasi bali. Mama Mukanya Albertine. Mama Mukanya Albertine Bali. Ya mama Wera. Voilà. Mama, mama Albertine azali eh, mama ya eh, mama Kifaya. Ah mais mama azali sauf ka ba papa Munduku, père na biso akei, ba papa eh, ba papa Kifaya. Akenda ba papa na biso. Donc ba papa mama ba papa Makaba bakenda, ba papa Bula. Grand joueur papa. Papa Bula akenda donc mais ba papa to bazali. Papa Ebonja, mère bo donc eza esengo ba mère bayoka bana na bango susu donc na soki ba esprit yoka nzambe apesi valeur wana bayoki bana donc eza esengo yango moni wenge wana 40 ans ya pouvoir biso bapeti na bango yango tosi batisi totelema 40 ans ya wenge bato toyoki bango bamulalo oyikima totangi baklasse tokoli wenge tokoti bawenge yango lelo ah, te mais vraiment fo kozala fo kolinga ozala eza tala nde patient tosala pasi akoma déjà grand rappeur patient mais ntango nabengisa bandeko nde na paris balafuine babuba bayokanga te baye bango nyonso omoni mpona union to unité yaka motali mboka ata nde bazali kokutana ezalaki no mwa malamu. Merci beaucoup, tokomi pratiquement na suka tokabwana yo mwa 2 3 personnes balandi yo. Bon, en tout cas napesa mbote ya trop na grand prêtre Marokino 17 étoiles, napesa mbote ya trop na Dadi Fagua, garçon noble dans la noblesse, nabosani te Gigi Swag, Swag Swag Dubaï, Popolo Meyonga, donc boss, nabosani te le président Timba Nzeta Mbila, Eric Mbutu, Eric Mila Beton, nabosani te Dem Records, Logilo à partir des États-Unis, napesi Logilo le maire Doumer, toujours intact na State of America. Joli, joli Kusala, nabwaki oka mpo nayoki, nabwaki Logilo na bouleo, joli Kusala na mi napesi mbote epeso ya trop na Kokoba, apôtre Frankie Kerok, Dede Dofusu, apôtre Pumbos, Mira Midoff, Peter Dofusu, l'homme avenimé, donc Kofi Kiwenge, Mbolokombe, Franklin Iboula premier, le PDG Jean-Jacques Kinkela, toujours en forme, na kati ya Paris, Impress Adrasi, Chris Moulenda, wana bato ya kati. Merci beaucoup. Merci de connaître pratiquement la souka. Merci na batutu bolandi biso, vous comprenez que na yamaki bongo Liverpool lepe, balobi la bouche autorisée ya moi ta vous Marie-Paul, boyoki ndenge alobi, na yebi ke oyo ekokomela de la finda, ekokomela JP Mpia na papa chéri, ekokomela Madou Djabi, batutu fondé Masela, ça dit bon repêcher les biso roi, et rosser le roi bien batu pe ba, eh, ba, ba, eh, ba, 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 église, ba, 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 bandimi, bandimi ya, ya El Paris, ba osepela pe to ba omona ke roi aza wana, bo omona pe osala eloko moko bien. Merci na batutu, merci na Monique Kasse, Momo Kassi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises, babi, la présidente de toutes la, la, la présidente de toutes les de toutes les femmes quinoises. Merci beaucoup Moninga bata maman Amida Kamere Mwangaza. Mais na yoki ke manda chance à Bouddha Paris. Wengel Paris à Bouddha Kiango. Ah, nayoki bato ayesenga trop bato, À Bouddha, Wengel Paris. États-Unis surtout. Benga trop. Oh, kumu manda lobi. Elle Paris a Wengete. Bon. Pas ma caméra. Ah, Bouddha lobi ke elle Paris a Wengete. Mais ayemba na El Paris, Wenge El Paris. Mabuda yango lisusu. Po ba repêcher, ba bendie bani yango moni, amo déstabiliser roi. Reconnaissance nini bosala na bayeba bandao. Récompense nini bosali na Marie-Paul. Bonanga roi Pelé boloba le monde est méchant. Nakoseka trop car le monde a l'envers. Merci beaucoup. Merci Kelly Ngolela Motema Patrick Miss na Montréal wana. Merci na président Alain Moutaga, merci na Judith Muipata. Là où repose le cœur, balobi Motema Batu, il y a Serge Mbo. Merci na Batutu. Hein, nous tout bolandi biso Chili Young Lutondo, Vianney Mbumba élégantisme, vous êtes tellement vraiment ébélé. Na Paris wana na moni bongo Pablo Kitamba la patron maison Kitam service, Dario Kipanga garçon Schengen, Patrick Samba, les médiateurs Yo Yebi, garçon capable, merci na Batutu. Vraiment portez-vous derrière la caméra, c'était Fiston Boko caméraman de guerre, assisté par Vincent Onokama et Mikonjoli. Na moni côté réalisation kuna na moni Maël Sadiki balobi le grand réal. Merci beaucoup na bino tout, portez-vous bien, ciao. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince.